Ba José Kondi la patriote, baleki ya yaya balingaka nga mpe nazala na bato na nga otouche nanono bango mpe baye nakocréer yango avec force. Nga nakende mpa banani? Nga naza leader awa, naza na bato balingaka nga na makambo ya mboka, nazaka bien analyse ya mboka, naza na bato balingaka nga mpo kodéfendre yaya leki ya Fally Ipupa. Nzoka kozalaka Bachinois bawarriors te. Il y a des Chinois, des warriors. Il faut ozala kaka Chinois, oboya warrior. Bokobungisa bato nyonso. Nzoka okoki kozala Chinois, oza na yo warrior, oza Gaulois, c'est normal. Soki ozwa Chinois, il faut kaka oboya Fally. Ah, ngai naza patriote. Après naza bato Ipupa aigle, warrior certifié, naza leader awa, naza leader awa. Angelika afingi bana na yo, ye aza na combien? Naza leader awa. Ozozela Karine aya mpe akofinga nga te. Petit ope nono, eh? Poids lourd. Yokanisi nga naza petepete ndenge bokanisaka. Tika ta kotanga nkombo ya Karine. Pourquoi bozotanga nkombo ya Karine awa? Yokanisi nga mpe naza pete ndenge bokanisi. Lingala ya kotengama oyo bato bayokaka yango. Live ekozala kuna, ekozala awa, live ekozala partout. Dossier ya Colette akimi fuire. Ok, merci. Nakomi na visibilité, eh. Depuis nakomi na nga netre warrior, depuis nalobi natiki na nga makambo ya bagroupe, nakomi da nono, nakomi na visibilité, eh? Depuis nakomi nalobi naza leader epa na nga, nakomi na nga netre, nakomi na visibilité makasi. 1700 bato baotala nga. 69 000.5, 9000 personnes bas'abonner lelo lelo. Ata bino moko leader. Depuis nakomi naza leader dans ma maison. Moi, je ne suis pas mukala de quelqu'un, naza mukala ya motu te. Andi aza leader na live na ye, nakokende nde kosoutenir ye. Nga mpe naza leader na live na nga. Soni ingrate, babandaki kofutaka mbongo. Nafingi nani? Ingrat aza moto afingaka nga, nafingi na nga te. Jeje afinga Fally, ngai na kofinga te parce que nabima ingrat e nabima kaka yaya. Ingrat ya nini? Live wana azosala na compte oyo bapesa nga 1000 abonnés, 10 000 abonnés, badésabonner. Badésabonner 10 000 na bango, moins 1300, nanu akokisa 1400, badesa. Nani nakosalaka ata lisu live kuna te, nobanda sola awa. Nga naza na kombo yaya, nakofungola live le même jour, le même jour nakozwa nanga baabonnés. Ingrate yango bozoloba ingrate ya nini? Ya nini? Tikaka parce que naye kodefendre Fally, nabimi ingrat parce que naboyi na ngai nasala makambo na ngai, nalingi nga mpe nazala leader awa, nakomi ingrat. Nono Ipupa akomi ingrat. Natika Babrazzaville bazofinga ndeko na ngai kinois, naye kodefendre te, nakomi ingrate. Ah, yango ki ingrate na bino bayama, ata bino ataki ingrate yango. Badésabonner, Bachinois, bodésabonner na compte na nga na nakobloquer yango, compte wana nakobloquer yango, nakotikala awa. Après napesi bino une année, nakozala na 2000 abonné. Soki mafuta ematinga, Jael alobi yo moto oya na makambo oyo. Se nga nalobaka yango chaque jour, nga moto na ye na makambo oyo, se nga mpe nde naya nango, nga mpe nde nayebi vérité. Alobi mabe nini, Jael? Soki alobi da Nono nde moto aya na makambo, alobi mabe nini? Toloba nanu vérité, parce que bino bokanisaka songisongi. Jael alobi da Nono yo moto oya na makambo, mabe nini alobi? Alobi faute eza yanga, na ndimi, nga moko naye kodefendre. Ata soki ngai nayambaka ete motu mosusu simbela ayambi ye. Nono Ipupa, Nono Ipupa certifié warrior. Nono Ipupa, naliaka yango na nko, après nabaluki ye. Nono Ipupa warrior certifié. Nono Ipupa, ye lokola nani? Ye lokola nani? Ye lokola nani? Ye lokola nani? Nono Ipupa warrior certifié, aigle. Tosali nde nini? Bolingaki nakotela koleta zela siko na bloquer yo. Eni kombo ne eni kende kolala. Joel, Jael Shonde, bureau ya Fally, warrior certifié. Warrior certifié. Warrior certifié. Tosali ndenge nini? Yaya oyo moto okomi la Chine toujours, kende na la Chine yaya. Awa la Chine eza te yaya. Awa eza da Nono Ipupa. Nono Ipupa, eloko epia bango, eopesa bato kanda. Nono Ipupa leki ya yaya, leki ya yaya, ezopesa bato kanda, eh? Ezopesa bato kanda. Nono Ipupa, leki ya yaya, mokili banga sambela yaya naya na nani na TikTok. Bango moko babalukaka lokola bapine. Nga sikoyo nakomi leader na place na ngai. Je suis leader dans ma bureau. Naza leader na bureau na nga, dans ma poste, wario certifié. Bato combien bafinga Manike, afinga Fally Ipupa combien de fois, mais aza wario. Siko nga nani na ye? Bon, motema mpasi, ondimaki te. Ah, natika Fally bafinga ye na Babrazavillois. Yaya, yo kufano kaka soki motema mpasi, ondimaki te. Biso moko tofinga Fally na biso, toza Bacongolais. Biso moko tofinga ye, nous sommes des Congolais. Ya Nono hypocrite, yo Nono hypocrite makasi. Oyebaka te, oyebaka te le Baswahili tozalaka bahypocrite makasi. Nono Ipupa, Nono Ipupa. Babone basi bamati. Fille yango ake wapi? Si akimi. Da Nono, boswana te na Andi, eh? Andi azosala makambo ne kuna, nga mpe naza na makambo na nga. Azosoutenir nga, nga mpe nazalaki na live naye na soutenir nga. Naza leader epa na nga, je suis leader dans ma bureau. Oyebi te, naza leader na bureau. Awa eza bureau na nga. Aye kosoutenir nga, mpe nazalaki na live na elobi. Dada Ipupa, wario certifié. Na s'abonner na nko lelo ya s'abonner na compte na nga dans mon bureau. Merci, dans mon bureau naza leader awa, eh, nabima mukala, nazala mukala ete, eh, obimi mukala, okomi leader. Obimi na classe, okomi na okosala mosala. Nabima leader, nabima mukala, nazala mukala. Nabimi mukala, nakomi leader. Après makambo ya Fally, soki esili, tokotala lobi na ye. Sikoyo nazongeli makambo ya kipatriotisme avec force, avec force, avec force. Ekokamwa na ya na nani na internet. Yo ozomona ngai nazofinga, Naya kaka na motu te na internet. Mboka alobi okozonga na la Chine, nakozala naza liboma. Yebisa Danono, alobi azalaka liboma te, aza Moswahili de bonne qualité, achangeaka parole te. Kende koyebisa ye. Namoni commentaire naopese, naopese. Nayebisaki nakosala elo live ya chaque jour. Batoto ya Burundi, Fally Ipupa eko na concert Burundi, kumbe tutakuya ntakia kuleta ile publicité ya nyuma. Bana ya Burundi, nakoya kosala publicité na Swahili après. Yo GG, okofinga nga lokola nini? Toloba nano, ata bato bafinganaka, ata bato soki badiama, nakobimiselo badiama, soki baor, bamaputa, nakobimiselo 150 grand super, soki baveste. Okofinga nga lokola nini, bebe? Nzoto, naza na nzoto lokola yo, taille S. Ofinga nga lokola nini, bebe? Kaka na masoko wana eza lokola babule mibale ya fufu, eh? Tu masoko wana mike lokola ya nzinzi. Tala mutu mune, mutu aza na taille ya ring light. Ata yo moko, ofinga nga nini? Kosote ngai te, kosote ngai te. GG oza na rando na danono, kosotele Andi te. Pourquoi bino nyonso bozosotele Andi? Nga, c'est moi qui parle. Yaka okoloba te nga naza moto ya liboma. Moto ya liboma azovanda na bana na yo. Moto ya mayele oboka libala mpo ya rando. Moto ya liboma avandaka na bana na ye. Yo moto ya mayele obuka libala mpo ya rando. Lelo koma kolalama partout, kosanza makila partout, bakanyote ezoleka na baprivé partout. Yo nga ozomona na bengo na osengo mbongo. Yo petit, oh non, nasi na bengo na osengo mbongo. Yo petit, oh non, oh non. Na mindimaka, na mizwaka leader, na mindimaka, na mizwaka leader. Liboso ya kobunda na yo, nakoki jamais kosangana na baennemi na nga. Moto oyo nafinga naza kuna na la Chine aza ennemi na nga ti lebele. Nakomi impose nkombo na nga. Ennemi akotikala ennemi, totalana na mosika. C'est comme ça moi je travaille. Yokanisi liboso ya nga kosukisa yo, il faut kaka nasangana na bato nafinga te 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 te. Bebe, kaka nga, kaka nga, nga biso mibale nakosaso kitoko. Yo nakobengano kaka Braza. Bino botikaka baleader na bino, baprésident na bino, bapoliticien na bino, boye kofinga ya babizenge ya bakongolais. Biso nde topesaka bino nzela wana. Bokoya lisusu te, bokoya lisusu te. Oda nono olia mbongo ya koleta si eza ya République démocratique du Congo. Tosali ndenge nini? To eza ya République démocratique de Fatshi Béton. Nali eza ya biso, eza ya biso. Nalie mbongo ya Congo? Naliaki mbongo ya masoko ya Sasu ou bien naliaki ya libolo ya mama Rogaroga? Nalie mbongo ya République démocratique de Fatshi Béton, nalia yango na nko. Bino omoni nga natongaka na privé te. Nga soki boza na enregistrement, bobimisa. Natongaka na privé te. Nga nono nazalaka moto ya baappel te. Nazalaka na sagesse moko Nzambe akelanga. Ata soki boenregistre nga, bokokuta beaucoup de sagesse. Enregistrement ebima ya Rachel, boyoka mongongo na nga avec beaucoup de sagesse. C'est comme ça moi je travaille, parce que nayebi monde ebeba. Okoloba moke, bakotisi yo na enregistrement, ozosolola na mutu mosusu, ati mutu mosusu na telefone. Nayebi bino très bien. Combien de fois botia ngai na telefone? Karine azoloba, botinga na telefone, nazoyoka Karine. Bino bozolinga bosakana na ngai e. Combien de fois botia ngai na telefone? Ngai bolobi vandaki ma botileli nga Karine. Biso na Andi tozoyoka Karine. Tala, yokanisi nga ti lelo na décidé kobima na la Chine. Bino nde bosali yango, botia nga na telefone, nazoyoka Karine. Biso na Andi nde tozwa décision tobima na biso na la Chine. Botiaki biso na telefone. Après nakoloba ezaki conférence ya nani? Nde bovanda kinyo, bokanga bambanga na bokanga bambwa, bokanga bango, bokanga. Après ya makambo ya Fally Ipupa kobanda, ngai nono na live na nga nalobaka ngai nakosala lisusu rando te. Soki moto azomirappeler makambo wana, koma wi. Liboso nano ya makambo ya Fally Ipupa kobima, ngai nono nasalaka live na compte na ngai, nalobi ngai nono nakosala lisusu rando te, natikali na ngai kipatriote. Batilela Karine na telefone. Biso na Andi nde makambo nyonso Karine abandaki koloba tozoyoka. Yo moko mibimisa, soko mibimisi te, nakoya na nde eloko esalanga naloba problème wana. Natikalaki tantôt plutôt ntango makambo ya la Chine, nazwi position na ngai mpe nazwaki position ya Fally Ipupa. Eza te parce que nayokaki Karine na telefone, non, ce n'est pas comme ça. Eza parce que Fally Ipupa, c'est notre frère, c'est notre frère. Tokoki jamais kohumilier Karine, Fally Ipupa na baétranger, na babrazzavillois, na barwandais, jamais. Combien de fois botiaka biso na telefone? Ah, mais na makambo nyonso bosi boyoki nga nafingi Karine? Nga naza moswahili de bonne qualité. Baswahili balobaka neno eloko moko na Est, barwandais kuna, kafiriku mutima. Eloko eza na motema emonana na elongi te. C'est comme ça biso baswahili. Osekaka na mutu, nzoko oza na makambo na motema. C'est comme ça nous les baswahili. Eh. Soki boyeba bozotravaille na moswahili de bonne qualité. Soki omoni ngai nono na ye, nakoya. Nazalaka chaque fois reconnaissante na bolamu ya motu. Combien de fois ere atuka nga? Pourquoi nabandaki koya te? Nabandi oloba: ah, malgré tout asunga nga na vie, apeselanga bana na nga biloko ya kolia. Même Karine wana asunga nga nde ntina nazo tmm. Nakobungela Karine te, mais soki bape Karine aye koattaquer nga wana, nde nakojuger sikoyo soki naye ou bien na aya te, ou bien nakozwa sagesse. Mais GG, ah, te te te, bebe tiaki GG, nakobungela de bonne qualité. Nakobungela yo. Oh, Andi atonga yo kala nyonso wana te, bobandaki koyebisa nga te. Pourquoi? Parce que lelo tobimi na la Chine nde bolingi bosalela ya biso manipulation. Soki Andi atonga nga, afinga nga na privé kala wana nyonso, GG bozalaki wapi kobimisa? Ti lelo nde boya bolingi bomanipuler biso. Andi ofingaki même mama na nga, tufi na ye eza mama na yo. Tosali nde nini? Andi soki atonga nga na privé, aloba da nono aza na mutu monene, naza ndeko na ye moswahili. No, aza ndeko na nga. Afingaki sœur na ye, afingaki ndeko na ye, problème eza te. O nakobala da nono te, toboyi te, aza ndeko na nga, c'est mon frère à moi. Tosali ndenge nini? Ata TMM wana aza ndeko na nga, mais komona nga na panel ya TMM nde te, nde te. TMM azawa, TMM kosakana na ngai te. Makila ya Kongo egangi, TMM mata. Makila ya Kongo egangi. Yaya, yoyaka na yo, naza yaya na yo. Lelo ça c'est la famille. Oya na panel na nga te poani. Kosakana na ngai te, TMM. Yo oza kaka yanga. Yo komona ebembe nango, kosote yango, koya kaka koleka yaya. Sikoyo omoni sikoyo ke singa famille ebendanaka, mekatanaka te. Eh, yaya, ata nabandaki kokende kofunda yo kuna, nabandaki na nga kokende te yaya, nabandaki kosala na nga semblant. Mwana mama, toza biso na Na nga mpe nakosa ye na ngai, nakosa ye na nga mali. Na nga mpe nakosaki na ngai yo. Ntango ambassadeur alobi na convoquer yo, nalobi: ah, motema mosusu elobi okoconvoquer lisusu ndeko na yo, soki badéporter eza lisusu masumu. Yaya, nakendaki na nga te, kaka ndenge nakendaki na ambassade ya France, esuka wana, navanda na nga kimia. Sikoyo lelo ocomprendre ke biso otema baBrazzaville na ntina bango ba Papa, ketaka icone na biso. Mwana mama, limbisa nga nanu na bolingo Zaire, bolimbisa nga. Nazalaki nalati balunettes na elongi, boza na raison. Omoni lelo oyo. Boza na raison yaya, nalobaki yango depuis lobi. Boza na bino na raison, biso moko nde tofungolelaka bango baporte. Ngai nasepeli kaka ndenge otelemeli GG. Ngai eloko nasepeli yango wana. Soki la Chine, conseil ngai na bapesa la Chine, soki baza mayele, balongola GG na la Chine, batika GG, GG akende mopanzi mpo babatela Karine Mokonzi. Soki batiki ka GG wana, ekopousser bato ebele bakoma manquer Karine Mokonzi à cause ya GG. Oma tokita GG mpa kofinga Karine Mokonzi. Eloko ngai na oconseiller la Chine yango wana, mais Mm. Loba. Conseil yango wana ya malamu. Nalobi ke donc bango baconseiller, donc conseil nango napesi mboka Revino comme maréchal. Donc na makambo oyo, soki kaka GG afingi Danono, Danono akoya kofinga GG e la Chine ekokotela GG. Ntango ekokotela GG, Danono akotumba tout le monde, akomona na ye mutu te, akosimba tout le monde wana. Sikoyo Danono abima mutu mabe. Mais sikoyo mpona koprévenir, mpona koprotéger to Karine Mokonzi, il faut bolobake makambo ya Danono na GG etali biso te, parce que Danono aza Congolais na biso, aokotela artiste na biso musicien. Ngai na warrior, à part ça na Congolais, nakolinga te nakotela donc GG mpo na Danono, non. Donc nakokotela Danono à 100. Nazalaka moto ya loposo, ngai aza moto ya loposo. Ata tobomani na Danono, tokosilisa yango kuna na ndako, na libanda tobundi nanu komba. Donc. Conseil eza kaka ke bolongola GG, botika GG asala makambo na ye, abunda na Nono, akota makambo oyo te. Po soki akoti makambo oyo, Nono akosimba tout le monde. Boyebi mpe Nono, Nono azalaka jonker. Jonker alongwe na groupe, esili ti. Nani yango sikoyo? Nani yango sikoyo bobimisa jonker? Aza te. Donc botika, bolongola Angelica na GG na makambo oyo, parce que bango baa Babrazavilloise, biso Bacongolais tokokotela biso Nono, tokotumba vraiment Angelica na GG makasi. Donc c'est ça oyo nga aloba yango wana. Da Nono, oza no na raison à 100. Nga vraiment na félicité yo. E biso toza na mpona soutenir baartiste na biso, baicône, le chevalier Fally Ipupa. Tokolinga te mutu moko amanke mwasi ne respect, amanke respect. Sala analyse na yo na ndenge ya respect lokola Kami Makoso, mais koya kofinga mwasi ya Fally Ipupa, ye mwasi ya Fally Ipupa asala miziki wapi? Koya kofinga ye, kocritiquer ye, et puis bino bozomona moto azofingela bino icône na bino Fally Ipupa, et puis bozopermettre, bozotika ya finga Nono. Akita, bokitisi Nono. Patrik aloba, bakangi Patrik monoko, eza na sens te. Yango GG aza nani? Yango wana bato tuke babangaka ye. Pourquoi? Parce que aza na bamatière ya nani? GG aza moto alokuta, azoloba o Andi abima na Jimima. Yaka na bapreuve. Oloba na nga ke ono mwasi na nga azala na Brazzaville, nga na boyeboye, ona afuta mama na lokuta luvunu. Aza moto alokuta. Yaka na bapreuve ke Andi abima na Mima. Botika intimidation wana. Nono, tumba ye. Biso toza na biso, ozolanda o mama na ngai, nakiti na ngai. Bisous, bye. Merci yaya, merci, merci. Bomoni sikoyo, oyo eza makila ya République démocratique du Congo. Ngai ti mokolo nakokufa, nakolobisaka tmm te. Nzambe elimbisanga, tmm aza noko ya bana na ngai. Yaya, awa eza koluka mpe na bato nyonso, ata Jujubi wana, soki aye nakomatise kaka. Nzambe elimbisanga, aza noko ya bana na nga. Makila Fatshi Béton egangi na nzoto, makila Fatshi egangi na nzoto, egangi nango. Ah, makila Fatshi egangi o, egangi yango. Andi ake kolala. Abasi Andi Ketchup, yaka kotoyo. Andi Ketchup, Andi Ketchup yango. Andi Ketchup ake wapi siko? GG, GG, tokosala yango kitoko, tobeta yango dada, tobeta yango kitoko. Nga mpe oyebi nga, nakimi so na rando awa ya Grâce Kutino, nakobeto dada. Oyebi nga mpe très bien, soki nalingi nabeto na rando, nakomélanger mutu te, kaka yo na kaka yo. Nakobendo awa, na obendo awa kitoko, nakotia maboma fute kaka boye. Moto ya liboma azokolisa bana na ye na passeport congolais na ya australien. Yo moto ya mayele, mudiembisti, nomade, les esclaves du Congo. Boyokaka yango ndenge boyoka soni te. Les esclaves du Congo, vous avec les Rwandais, vous êtes les oiseaux de même plumage. Biso na Congo toyembaka l'hymne national na biso: debout Congolais, unis dans le son, unis par le son, indépendance on peut pardon parler la paix, nous bâtirons ce pays puis dans la paix, citoyen anto. Siko biso toyembaka l'hymne national na bino wana ezalaka na monoko ya mboka Congo, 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 ko mama, okoki koyokola l'hymne national na bino te. Ata à l'époque de Zaïre, Zaïrois dans la paix retrouvé, peuple ni nous sommes Zaïrois, en avant, fierté et dignité au peuple ga peuple ni à jamais devant. Mama, Zaïre ekosakana na ngai te, mongongo ekokatana. Naza na rando, naza na rando. Sikoyo yo, il faut toyebisa obanda koyemba Zaïrois na debout congolais. Awa toza debout congolais, koyela biso balongiana te. Nakovoler na ya, voler, oh, yaya, okovoler na ami ya nani? Yanga ngai, yanga ovoler na nga naka nzoto wana mike. Ngai nakovoler na nzoto, nakovoler na nzoto no mobimba. Je vais voler avec votre corps. Soki olobi na anglais, tokokende. I speak a good English, my eh? I've been here for a long time, babe. Soki na anglais toke, si en français on va parler. Na live, yaya, naza na live, je m'excuse, naza na live. Namoni ozobenga nga, naza na live. Namoni moto ozobenga nga, nakangi nkombo na yo. Tokokende na lingala. Ozoloba yo. Andi mama ne balala ye na bato ya Est. Mama ne balala ye mpo na guerre. Ya yo mama na yo aza na Congo libolo poussière. Ya mama na yo amona bitumba te, kasi libolo ya mama no eza poussière. Libolo ya mama no eza poussière. Baviola da nono na seti mibali na le meme mboka oyo baviola nga nde le meme mboka ozoya kodiembela. Le meme mboka oyo baviola nga, le meme mboka ozodiembela, le meme mboka ozodiembela. Eh, eh. Yaya, tapote la famille, tobengani bino. Yo oyaki amutakala ya Fally, oyebisaki biso koya na mutakala Fally lundi. Yaka na mutakala Fally, yaka nango. Actualité ekimi, esili, epeze te, tolongoli yango. Boyeli biso baconversation ba ya ia, bavideo ya lukuta, tolongoli yango. Tokoprotege notre artiste, tokoprotege ye. Tala mutu munene, mutu lokola casque bleu, moto aza na taille ya casque bleu, makolo ya mike lokola mokila, libumu munene, tala mutu lokola libumu ndunda, imbécile. Bato bavandelaka kaka bamusicien. Rogaroga azalaka na libindi te. Andi atindelaki nga foto moko, bozela natala soki eza te. Rogaroga azalaka na libindi te. Oye nanu kovandela libindi ya Rogaroga. Biso tobanda kotika bino, bobanda komanipuler République démocratique du Congo, parce que vous, vous êtes de qui? Vous êtes de qui? Siko biso tokofinga président ya biso, tokofinga musicien ya biso, biso na biso. Bino bokende kolobela Rogaroga na Sassou Nguesso, maboko noire lokola mafuta ya frein, elongi rouge lokola libolo ya ndundu. Bokende kofinga masoko ya Sassou. Papa mokolo ya 70 ans, professionnel ya Carolite Sassou Nguesso. Papa mokolo de âge de 60 ans, papa aza professionnel ya Carolite. Papa atelaka kaka lokola libolo ya mokomboso. Tala maboko lokola machinistre oyo atambusaka train. Na âge ya Sassou Nguesso akoki kopakola mafuta ya Carolite? Ah, GG, yo ozomona actualité ata na elongi ya président na bino te. Le vrai actualité eza na elongi ya président na bino. Ovandi nano na panel, olobi Sassou e ma elongi wana elokomi ekomi libolo ya mokomboso, maboko makasi lokola ingénieur. Tapoto la famille, bopartage. Actualité eza na elongi ya Sassou Nguesso. Banani meme Sassou Nguesso azwaka bino lokola bavillageois. Mwana ne auti kobala, bato nyonso babimaki na Congo Kinshasa, parce que ayebi bino na basi na mibali bayebanaka te. Na basi na mibali, okomona mwasi aza na elongi ya bamibali, mibali aza na elongi ya bamibali, mwasi azolata lokola mibali, mibali azolataka mibali. Toyebi te na basi na mibali na kuna, toyebi te nani mwasi, nani mobali. Sassou Nguesso alobi bato oyo bakoya kopesa nga soni na Sassou Nguesso. Actualité yango wana, GG. Sassou Nguesso aboyi kobina na mwasi ne masoko plat lokola sani ya mbele. Ake kobina na Judith Suminwa, ndumba mosusu wana. Judith Suminwa, odefendre biso kitoko lelo, nano nakokumisa yo. Obetaki yango kitoko, bebe Suminwa, obetaki yango, dada, obetaki yango. Wow, lelo nano nakokumisa Suminwa, obetaki yango bebebebe. Sassou Nguesso alobi mwasi oyo masoko plat akoya kokwela nga na miso ya bato. Ye wana Sassou Nguesso, loketo na Suminwa, loketo na Suminwa, loketo na Suminwa. Si actualité yango wana, ndenge nini président okotika kobina na mwasi na yo, oke kobina na première ministre ya pays mosusu? Eza actualité te, la famille. Soki eza actualité, bokoma oui. Eza actualité te, c'est actualité. Fatshi atika kobina na mama Denis Nyakero, akende kobina na premier ministre ya Congo Brazzaville. Na mwasi ya mama Denis Nyakero akufi nanu te. Tala soni ya pays, botala degré ya soni ya pays. Président azobina rumba na premier ministre ya pays mosusu, atiki mwasi ne na kiti. Et après et avant, yo moto ozokoma et après et avant. Si bokende kopekisa bazoba na bino oyo badiembelaka makambo nyonso ya pays na biso oyo tozobunda, eza la Chine te, eza GG aye kodénigrer mutu na biso. Toboma Fally biso moko. Yo kanisaki olingaki osimba Fally ndenge osimbaki Koffi, eh? Ndo kanisaki olingaki osimba Fally ndenge osimbaki Koffi, ofinga Ferre. E awa tobungeli yo, tokopermettre yango lisusu te. Succès wana tobandaki kopesa bino kala, succès wana tobandaki kopesa bino kala, ndenge ofinga Koffi, okota na bilamba ya mama Koffi, na ofinga Ferre, yo kanisi tokopermettre bino lisusu? Esili bebe. Bokobanda kosala, okoti na live, bozolobelama eloko te, 100 personnes, mais nono akokota na live, asali comédie, bato baotala ye. Tufi ya mama na yo, nyama libolo, poussière, libolo mikuwa. Tala bumasoko, moto aza na ta ya mwana na nga keke ipupa, eh? Moto aza na mama mokolo 30 kilo, asanzaka makila ndenge bomoni, aza na tuberculose ya mikuwa. Okanisaki tokotikela tour oyo? Soki tokofinga Fally ya biso, soki tokoboma Fally ya biso, ya bino nini na kati? Ya bino nini na kati? Tufi ya mama na yo, mbwa oyo, espèce de caleçon sans lastique, macrocéphale. Après bozalaka na parole moko, tobandaki koutiliser bino banani? Yo GG, tuna nanu kuna babandaki koutiliser nani. Nayaki na choix na nga. Sikoyo utiliser, koutiliser mutu eza lokola orecrutaki mutu nde okomi koutiliser ye. Mutu aye na choix na ye, boutilisaki nani? Sikoyo nazalaki elamba, boutiliser nga, esili nde bobwaki nga. Nayebisaki yo, yo kondima nga na omoni GG omi l'esprit, omoni nga soki nazalaka na France, mbele nasi nabeti yo. GG, nakosa yo te, nga nazalaka hypocrite te. Nga nakosa yo te, nabandaki kovanda no na hypocrisie te, nabandaki kovanda no na bien. Mais ntango osimbaki Fally Ipupa, ofingaka Nana Ketchup, ayo aza sali te. GG, yo na Nana Ketchup, nani aza sali te? Yo na Nana Ketchup, nani aza sali te? Mwasi wana azalaka sali te te, azalaka simple. Yo na Nana Ketchup, nani sali te? Tala elongi plat lokola likofi, elongi plat, elongi plat lokola ardoise. Yango omonaka ngo Nana Ketchup ndenge nini? Bobimisi kolete na bino ya nzoto ya miko lokola nzinzi. Nana Ketchup wana abwakeli biso video na Snapchat: "Bibi e, bibi e, bibi pesangalo." Akipe bino te, kakipaka kokolo. Nalingelaka mwana mwasi wana eloko moko, GG areglaka makambo ya mobali ne na internet te. Yo kanisi ti Fally Ipupa tika basi nyonso abala ye, ayebi ye très bien. Areglaka baproblème ya mobali ne na internet te. Ntango bino bozobimisa bamatière ya buzoba, ye nde azokontinue kolinga mobali na ye. Kasida yene aka kasida mikwape mikuwa, okokanisa squelette ya pigeon. Azalaka na. Basanzaka makila nde bomonaka kokoso na chaque fois. Bomonaka yango kaka boye, kutana na kango boye, kutana na kango boye. Kapuku babwaki na mafuta ya mbila. Tufi na yo, zoba. Moto abundaka, abandaki kobunda na mobali na live, babotola bana mpo ya buzoba. Bana bakóma na ye koya kaka kotala ye. Mokolo amonisi bino bana boye, bayaki kotala ye. Bairresponsable, bizengi. Oyo naza na mutakala ya danono, oyo naza nango eza ya yo. Oza na mosusu photocopie kuna. Nalingi natuna, oyo naza nango awa eza mutakala na yo? Oyo naza nango awa eza mutakala na yo? Oyo naza na mutakala dano sikoyo eza awa, eza ya nani? Okataki yango, oza nango kuna. Bebe, boni buzoba boyeko? Kaka mutakala oyo esambwa na maternité, mutakala oyo esambwa na maternité. Ah bebe, baje wana nasalaka na privé te. Kizengi ya Saratola ayaki awa, nakotia mutakala eza ti lelo. Omoni bamanipulation na bino, biso nyonso touti na classe ya manipulation, nayebi bino très bien. Omoni mutakala nanga, ti mokolo bokokufa bokomonaka yango te. Jeje, naza na bacicatrice, eh? Tala, naza na bacicatrice awa na mipende. Mokolo bokoya na lukuta na komatisa, nalobi botala cicatrice. Mutakala naza nango na pantalon, mais jeje alobi aza nango na telefone. Bozomona kindoki te? Mutakala naza nango wana na pantalon, navandeli yango. Bandeko na ngai, navandeli mutakala na ngai awa, mais jeje azoloba aza na mutakala na ngai kuna. Eza kindoki te? Bandeko na ngai, botalelanga makambo wana. Zela nanu natala. Non, ta mosusu akoki kobima, akoki ko ezali. Jeje, naza nango awa. Jeje, naza nango awa, parce que makambo mosusu bokoki komona baje, nzoka babendaki mutakala na pongi, eh. Zela na nakotisa kinchodi. Eza wapi matoi? Ezali mutakala, ezali. Bobanga te, babone moto akala ezali. Nabandaki kobanga, lobi mwana oyo, mwana azaka ndoki. Okovanda boye, nzoka apumbwaki na mutakala, parce que ye avolaka na baâme ya bato. Okolala boye, nzoka apumbwaki na mutakala. Mutakala ezali, peuple congolais, mutakala ezali, bobanga te. Siko ngai mutakala, omoni GG, mokolo mutakala na ngai kobima na internet, bamibali ebele bakobuka bandako na bango. Ngai naza wana te, naza na champignon. Ntango tomoni mutakala eza lokola mokongo ya koba, mutakala lokola crapaud ya nga, mokolo ekobima, GG yaya o moswahili de bonne qualité, nazalaka na batache te. Mutakala nanga eza propre. Mutakala ozoloba eza wana ya montage oyo ezangi bacicatrice na libumu. Ah, nde mutakala ozoloba wana yanga, parce que eza vrai mutakala mabe kaka te. Tala GG, omoni mutakala basalelanga montage, ezangi bacicatrice oyo. Omoni bacicatrice naza nango, ezangi bacicatrice oyo. GG, boka GG, kata yango kaka makunza na ndima yango. Kala mutakala eza na épaisseur, bebe, nakondima yango yaya. Kata yango ka makunza, kata yango ka makunza, nondima yango très bien. Kata yango ka makunza oyo bobengaka likunja, boloki makunja, makunja oyo bino moko bobengaka makunja. Kata yango ka makunja. Soki okati makunja, nakozwa yango, nazwa publicité ya bamibali. Sikoyo nga mwasi ya bassin, natikala mutakala na mbetu, bebe yo. Siko mikuwa wana, mutakala mikuwa, mutakala mabende rando, pardon, mutakala mabende lisusu euti wapi? Rando ezaka kino, rando ezaka kindoki. Bandeko, mutakala mabende. Bandeko, botika rando ezakalaki mutakala mabende. GG, GG, ozomona niveau ozokomisa nga mutakala mabende. GG uti wapi lisusu? Mutakala libe. Eza lokola mobali soki azobeta magonda elelaka pa pa ka, lokola ngonga katolika. Mutakala clairon, forme ya mutakala. Bomone nzoto moke bongo aza na libulu, eh? Bomoneka nzoto mike wana kuna na kati, kuna na kati eza libulu bakatange babengaka mundochi. Libulu eza kuna yaya, lokola libulu ya volcan. Mutakala libende. Non, pardon, nga moko naseki nanu bandeko. Nzambe na ngai, yaje okokokanga te soki okoloba tolata kola, nakoya na kola. GG, nga okotia ngai na défi te. Soki olobi naya na kola, nakoya na kola. Soki olobi toya na sengle, nakoya na sengle. Me yo kaka tolo ya mwana mwasi eza mabele, eza na tolo te, lokola mapapu ya avion, lokola mapapu ya pigeon na tolo ya omoni nga ndenge natondisi, azalaka na eloko te na tolo. Okokanisa mapapu ya ndeke nde batia oyo babengaka bana na biso baliaka na poto chicken wings, nde eza koto ezopepelela. Yo okanisi mabele, nzoka eza mapapu ya pigeon, hein? Libolo libende, hein? Tala GG, GG wana nani? Tala zolo efungwami lokola paipo, hein? Lokola récitation to la, papa film la pipe, papa na fataki ni mulaji. Moto aza na elongi lokola chaijaba, lokola fidodido, elongi lokola fidodido. Mama mikwape wana otunaki nani? Nga o nani? Parce que bino bolobaki nakoya na mafinga ya maboya ma, eh, eh, eh. Défi botiaki nga na bimisi naye na rando mosusu, parce que kaanda okokanisa nyoka wana ya cobra, lolemo libanda, mino etondi na munoko lokola punjulu. Libolo na nga tia nazwa na nga mibali kuna. O oh, Andi ayebisaki biso yo nga nakokóma na Andi na baniveau wana nde nini? Nakokóma na Andi na baniveau wana nde nini? Oh non, mille esprit, nasalaka bajeu wana te. Nga nalataka mayo, nakendaka na piscine. Bomonaki nga na ntongo te na kola ya mokuse? Nga nalataka kaleso, nake na piscine. Me libolo na nga, ah, ata Andi ye moko aza témoin. Tokoma kaka topanzani. Bino bolobi ezalaki rando, ezalaki bese. Sikoyo bese ekomaki ndenge nini tobanda kofungolela mabolo? Nzoka yo ngano toza awa, soki okangi live te, tokovanda no awa. Tala banomade oyo, tala banomade oyo, elongi lokola masoko ya Sassou Nguesso. Tala banomade oyo, soki okangi te, toza no awa, tokovanda. Ah, ganga ah, lelo toza na maîtrise parce que eza pema, toza nanu awa. Makelele, nzoka toza nanu awa. Ulikuwa wapi we naye? Andike chop. Ketchup. Oui, boni. Ulikuwa wapi? Non, nazali na telefone na bando solola. Ah. Parce que bino na ba conférence boza makasi. Ngai conférence. Est-ce que ngai naza moto ya liboso kolongwa équipe moko boye? Mais namoni baza trop agité kuna. Nayebi te soki ngai biso nde bato ya liboso tolongwe boye na boye. Tanto tobengani bango tondimi. Tanto boye na boye tondimi. Ekomi lisusu o mikwape aza na mutakala na yo tondimi. Soki bango baza na mutakala na yo. Kasi mitakala na bango pe ebimaki awa na reseau seke wana pe eza nango ia te seke eza ya solo. Awa nde mutu akoleka aza te. Soki bazokanga ba mbwa na bango te allez guerre eza declare c'est tout. Po biso ti sikoyo tozo respecter bato. Bobimisa. Babimisa tozo respecter bango ba jeu wana toyebi yango oyo ya bobimisaka yo kende bango babatami non neti nga bobimisi mukala nga na touche likolo bobimisi mukala nga na touche maitresse tokende nango bongo po boza ba incapable ya kobenga bana misala na bino bopekisa bango bapekisa bana misala na bango sinon bakofingama. GG bimisa mutakala omoni nga tala nga bien GG omoni mutakala okobimisa tala naza na de cicatrice awa naza na de cicatrice awa naza na cicatrice awa eza operation te naza na cicatrice awa bimisa ope nono bimisa ya bacicatrice bimisa mutakala ya bacicatrice Omoni nga naza na ba cicatrice na nzoto edefendraka nga partout. Après naza na mosusu awa na mupende mokolo bokoya nango na komatisa pantalon na bibotala bakosi soka bobimisa mutakala na nga meme andi oyo nga nono ayebi nga nasalaka ba wana te. Nandimi bobimisa mutakala na nga nazwa na nga mibali nabeta magoda na trompe Andy. Bokanisi manipulation na bino toyebi yango te. Toza na mutakala Fally ebaluki ekomi mutakala ya Danono. Lobi ekobaluka eza mutakala ya moto mosusu. Manipulation toyebi bino. Toyebi bino. Soki oza na mutakala na nga naza congolais ya République démocratique du Congo, ozala na mutakala ya mwasi ya Sassou Nguesso, mutakala ya mwasi ya Rogaroga oza nango te. Yo kaka mitakala ya République démocratique du Congo, mutakala ya mwasi ya Rogaroga, mutakala lokola likayabo, okoki kozala nango te. Libindi ya Sassou Nguesso, okoki kozala na libindi ya Sassou te. Tumapumbu mike mike ya Sassou Nguesso lokola pigeon. Ah. GG, partage mutakala na nga. Nga yanga ebimaka te. Yanga ebimaka te. Nga mille esprit. GG naza na bana. Naza na bana ya ko protéger. Nga nasi nasilisi mais mes enfants mpo na futur ya lobi. Mpo na futur ya lobi. Nakoki kosala ba jeu wana te. GG yokanga très bien. Ba défaite baninga na ngai basala eteyanga. Oyoki? Ba défaite baninga na ngai basala eteyanga. Kaka ba erreur nazomona baninga na ngai basi mitakala eza publique awa nga nakota na mulongo. Oh non non, ipupa risi ipupa. Oh, risi ipupa. Napesaka mobali confiance te. Non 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 non. Napesaka mobali confiance te. Toza ontaka yanga naza nango na pantalon. Tofia mama na yo tala libolo mikuwa imbecile. Libolo esanzaka makila. Lobi hein. Yo oyebi très bien ke kote wana bango à part lokuta baza na héritage mosusu te. Ba abonné ya lokuta, visibilité ya kosomba, makambo na bango nyonso lokuta na lokuta ndenge baza wana. Mutu oyo aza soit disant na mutakala na yo na guerre oyo deja toza nango mais babimisa ti ekomi yo tokobimisa toko bakobimisa yango mokolo nini babimisa ekomi o pona Andy nde kala bango abimisaki deja mutakala na yo Andy nga eh? Moninga na nga o groupe oyo mwasi na mobali bango nyonso bandoki. Balobi nini? Andy balobi yo nde obimisaki mutaka ngai no tosala babiloko ya ndenge wana. Kasi mutakala yango eza invisible, mutakala ekobima te, biso mpe tomona yango. Oh. Bayaki awa babimi awa awa, est-ce ntango bayaki awa babimi awa bazoloba mampinga ya Rachel, toza na mutakala ya Rachel, est-ce que bango baa na mutakala ya Rachel? Pourquoi bozokosa boye? Donc bato bovandaka bamama mikolo lokuta na lokuta, mpo na nini? Oh. Ngai naya kobimisa mpenza lokuta na bino ndenge boza na groupe na bino na etale bino, eske bino bokosepela? Mais ka eza nanu bokanga bambwa na bino, bokanga bambwa, tolobi bien, toboyi. Toboyi bino. Mukala ya 1 million d'abonnés azalaka te. Mukala ya visibilité koleka numero 1 azalaka te. Toboyi. Eloko eswi bino po toboyi. Ah! Nakangi na nga micro, toboyi nde tobo. Biso ko tobo. Eh, bazolala te, conférence eke ezongi, ba appel eke ezongi. Bato ebele balongwaka na la Chine. Banoko héritier balongwe na la Chine. Boluka bango te. Pourquoi bozoluka biso? Soit disant tozalaki bana misala, bana misala bakangi bisaka bakei, bino ba patron bino bofutaka biso mbongo. Bino kutu nde efalaki bozala mafu mafu bolobi topiesaka bino mbongo. Sikoyo eloko nini ezoswa bino? Bofanda bo garder bande na bino na mabe na biso. Soki nga natongaki danono bobimisaka ya ba voice kuna. Soki Danono atongaki nga bobimisa kaka, mais bino moko place boza boyebi très bien ke nga na Danono totikala kotongana te po toyebaka deja bino toliaka bino na fourchette ya molayi. Mais nga nde nakoya na ba voice oyo bino moko botongaka banda numero 1 ya la Chine na mobali na ye ti na Mokolo wana Arieta. batiaka biso na conference tozoyoka la baronne. Ah oui, Karine atongi biso. To batie na conférence na enregistré na deuxième téléphone. Bino nde botongaka. Pona la Chine botikala kozala vrai te bino tout. Toboyi bino. Soni toboyi, toboyi. Boyoka soni ko ba mama mikolo bakitisaka mbula. Ah. Kanga micro. Omoni eloko soki nono na ye nzambe wangi mosala na bino boza na misala mabe bolingaka ata la baronne yango te zemi yango bozoloba toko protege zemi boza mitema mabe bolingaka la fille wana te eh? Soki bolingaka ye bokoki kotia biso na deuxième téléphone te tozoyoka makambo azoloba quand même avec beaucoup de respect, quand même avec beaucoup de respect bokoki kotia biso na deuxième téléphone te. Siko koprotege yango boprotegeake nde nini? Boza mitema mabe bolingaka la fille te. Ngai nalingaka la fille na motema. Boyebi makambo naza na combien de bozolinga bato baloba e nzambe wani, nzambe epesanga sagesse, nzambe epesanga sagesse, nzambe epesanga sagesse. Nga nayeba yo GG mokolo natindela yo mbongo na PayPal ezaka oyambi mbongo ezalaka meme na live. Nga nabandaka kobanga yo parce que boza makasi na enregistrement, boza makasi na enregistrement. Ngai nabandaki kolia na fourchette ya molai nazobanga awa mokolo ekoyinda bakobimisa ba enregistrement. Yango eza te, yango eza te. Eloko bokoloba biso na ndi tosalaki beze tondimi, kasi ezaka nango beze, ezaka nango beze tondimi, tondimi ezaka nango beze. Tondimi kasi.